Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Ngonga koki pona opesa bino basango bapapa bamama bana RDC mbote pe boye malamu na manaka ya Kin Live kusena basango yango yo mokonzi mboka Félix Tshisekedi Tshilombo azoki maloba likolo ya tribune ya Nations Unies wapi akobaki na koboya dialogue na batomboki ya 123 kaka na 78e session ya Assemblée générale ya ONU a confirmé bolengela miama ponami na mobu 2023. Premier ministre Jean-Michel Sama Lukonde asengeli koyano na liboso ya Assemblée nationale likambo ya massacre ya le 30 août na Goma auteur ya interpellation député Gracien Irachano alaki kolandela likambo yango tina suka atalisi yango jeudi oyo liboso ya bapanzi sango na libaku ya lancement ya marathon ya victoire pona alternance sima ko contrôle ville ya Kinshasa kolo RDC Afrika pe mokili mobimba toyaka liboso na bino pona kotalisa bino maema soto kuta nango moko na moko aza boko bia masolo ignorance ezalate de Tolobi Kin Live magazine proche des Kinois. Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Matondo yo pona magazine proche des Kinois Kin Live pona pesa bino basango na lokota lingala bandeko balandi édition na biso ya mkola lelo tokofongola yango na basango oyo. Mokonzi mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo azwaki maloba na likolo ya tribune ya Nations Unies wapi akobaki na koboya dialogue na batomboki ya 123 koleka motango ya 150 chefs d'état pe ya bambula matadi ya molongo bamonisaki elongi na 78e session ya Assemblée générale ya Nations Unies oyo elengilamaki na ville ya New York na mboka ya États-Unis mardi 20 décembre 2023. École Congo démocratique ezalaki représenté na makita oyo na mokonzi mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo oyo lokola ba homologue na ye amataki pe likolo ya tribune ya Nations Unies pona kotalisa makanisi na ye pe objectif ekosunga etamboli ya makambo na molongo. Tata mokonzi ya École Congo démocratique Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo abandaki discours na ye pona kosenga soutien ya communauté internationale pe ya bikolo nyonso ya molongo na mboka ya Maroc pe Libye oyo babungisi bato ebele kolandisama na ba catastrophe naturelle ekomelaki bango. Azangaki pete kolobela kokoso bopotani ya Russie pe ya Ukraine ekotisi na économie sociale mimbongo pe makambo ebele ya molongo kobosa na te bokono ya coronavirus. Mokonzi ya mboka akobaki na tribune ya Nations Unies na kotelemela agression ya Rwanda contre École Congo démocratique na nzela ya batomboki ya 123 pe na tina na yango lokola garant ya bon fonctionnement ya ba institution abetaki sete pona koloba ete boyokani ata moko te kondimama na batomboki ya 123. Les peuples africains ne comprennent pas souvent l'attitude équivoque, la politique de 2 poids 2 mesures, les ambiguïtés et atermoiements de notre organisation, plus particulièrement de son Conseil de sécurité, dans certaines crises politiques et sécuritaires qui sévissent en Afrique, parfois depuis plusieurs décennies. À ce sujet, le gouvernement de la République démocratique du Congo salue chaleureusement les sanctions que vient d'infliger le gouvernement des États-Unis d'Amérique au Rwanda pour son soutien au groupe terroriste du M23 et à un de ses hauts responsables impliqués dans les aventures criminelles au Congo. Pour rappel, ce groupe terroriste supplétif du Rwanda ne respecte aucun des engagements conclus par les chefs d'État de la région dans les cadres des processus de Luanda et de Nairobi. En effet, non seulement ils n'ont pas quitté les positions conquises, mais ils continuent à massacrer nos populations civiles et refusent le pré-cantonnement et le cantonnement, exigeant un dialogue qui ne leur sera jamais accordé. Namambi Matali MONUSCO, mokonzi mboka Félix Tshisekedi Tshilombo atalisaki ete RDC na nzela ya mapinga FARDC ekokisika awa komizo en charge pona kobundisa insécurité pe kobatela monyele na yango pe ya kokamwa ezali boni wuta 25 ans ya kozala ya bakaske bleu ya MONUSCO na biteni ebele ya mboka mobulu ezosila te eloko ezali malamu ata mokete na komona maso wana pe lolenge bozangi boyokani ekota kati na population pe MONUSCO mbula matadi ezali kosala maso po ete retrait ya bakaske bleu esalema na suka ya mobu 2023 na esika ya mobu 2024 ndenge etalisamaka. Tata mokonzi ya École Congo démocratique Félix Tshisekedi Tshilombo na miso ya molongo mobimba ayebaki na kokonfirme pe bolengelami na sanza ya décembre 2023 ya maponami oyo ekozala pole to pe transparente pe
pe égalité ya ba chance ekozala pona ba candidat nyonso. Boyeba ete mokonzi ya mboka azangaki te kotombela mokakoswa États-Unis d'Amérique pona etumbu bayebi na kopesa na Rwanda pona soutien na bango na batomboki ya M23 pe akobaki na kosenga lisusu bitumbu na ba personnalité oyo bazali ba auteur ya bitumba na est ya ekolo Congo démocratique oyo eviola droit de l'homme. Tolobi Tiboko Yoka. Boyokani kati nekolo RDC pe Belgique nde simbaki lisolo na bokutani kati na président Assemblée nationale Christophe Mboso Nkolia na ambassadeur ya royaume ya Belgique Roxane de Biberling bakonzi nyonso mibale basololaki pe lisusu calendrier ya session parlementaire ya septembre 2023 oyo ezali ya suka mpona mandature oyo. Simaye komonisa elongi na bofungwami ya session parlementaire ya septembre, ambassadeur ya sika ya Belgique nekolo Congo démocratique Rosanne asili koyambama jeudi 21 septembre oyo na mokonzi Assemblée nationale Christophe Mboso Nkolia Pwanga bokutani oizali na cadre ya ko présenter ba civilité na mokonzi ya suku ya saba kelimibe ko Congo démocratique izalaki libaku pona bakonzi nyonso mibale ya kolobela mambi ya ndenge na ndenge ndakisa kokembisa boyokani kati na Belgique pe ko Congo démocratique oyo umeli pe ezali malamu agenda ya session parlementaire ya septembre o ezali ya suka pour la législature Pemisusu. Nous avons évoqué ensemble ce qui est à l'agenda de cette nouvelle session, cette dernière session en fait sous cette législature. Elle est particulièrement importante parce que c'est la dernière avant les élections de fin d'année et donc il faut, si j'ai bien compris, que le Parlement clôture son budget, mais aussi termine le travail législatif qui a été entamé. Donc il y a toute une série de projets importants qui sont sur la table. Nangambo naye Christophe Mboso abetaki sete mingi penza na session parlementaire oyo ezali mutuya po ekolandela pe ko voter budget kaka na libaku oyo mokonzi Assemblée nationale apesi longonya na discours ya mokonzi ya mboka Félix Tshisekedi na 78e session ya Assemblée générale ya ONU. Et je salue le discours du chef de l'État qui a en fait présenter la situation réelle de notre pays et mis le point sur les i, essentiellement en ce qui concerne les élections dans notre pays, ainsi que sur la situation sécuritaire, même si M. Kagame se défend, mais en fait, M. Kagame est le commanditaire du M23. Voilà, j'ai salué tous ces points. C'est mis au point. Boyeba était ambassadeur ya sika ya Belgique nekolo Congo démocratique asilaki kotalisa lettre de créance na mokonzi ya mboka le 30 août 2023 moleki Tolobi Tiboko Yoka. Nalobaki yango ne bandeli Premier ministre Jean-Michel Sama Lukonde asengeli koyanola oliboso ya Assemblée nationale na likambo ya massacre ya le 30 août 2023 na Goma auteur ya interpellation wana Gracien Irachan alaki kolanda likambo yango kino na suka talisi yango jeudi oyo oliboso ya bapandisango na libaku ya lancement ya marathon ya victoire pona alternance. Na siège Ensemble pour la République, des députés national Gracien Irachan de Saint-Nicolas a sili lancé jeudi 21 septembre 2023 marathon ya victoire pour l'alternance na mutu ekolo Congo démocratique pona moponami ya Aruna Ituka ya Ituri campagne ya 90 jours oyo ezali ya kolamusa conscience ya ba congolais o bazali konyo kwa makasi ba voter ba konzi ya sika po ba mema mbongwana na bokambi ya mboka pambate régime ya lelo elongite lokola député national Gracien Irachan alaki kokoba na musala ya contrôle parlementaire na session ya septembre wapi azali kozela kolandisama na interpellation na ye premier ministre Sama Lukonde alimbola likambo ya massacre le 30 août na Goma. Biso ata soki tozali ko préparer mapunami tozali ko préparer vote mais tokoki kotika pe pouvoir oya union sacrée donc gouvernement o tozali kolandela asala pe oyo ya lingi tokoki kotika yango ya kotika wana te tokosala nyonso po to contrôler bango to mitia na kati ya ba voti ou ba famille ba oyo bakufaki wana bango bazali kolela ti lelo bazali ko comprendre te ezali makambo nini l'état oyo fallait sunga bango nde eyesi ko boma bango bongo ezali bongo na tina to benga papa premier ministre aya bisabiso ayebisa population ezalaki bongo makambo nini ata soki justice ekangaki mais tozana besoin toyeba ba ministre misato bakendaki kuna bakendaki komona soko makambo ezali ndenge
ndenge nini lokola ezalaki 3 ministres wana ezali mission premier ministre apesaki bango donc il fallait premier ministre ayebisa biso na assemblée nationale que makambo oyo esalemi ezalaki boye ezali na baélément oyo barespectaki mibeko na biso te baye koboma bacivile baya biso mpe topose baquestion kotala bilan ya mabe ya état de siège oyo selon moponami ya Ituri ememi mabe koleka asengi ete elongwa donc biso tozali kobenga bapopulation nyonso basangana elongo na biso basenga na badepute na bango balongwa na kati ya salle po toleve état de siège parce que tant que les députés alors qui venaient tout bazali ko fanda kaka na salle ezali ko pesa makasi na gouvernement po balongola état de siège wana te tozali ko senga respect ya résolution ya commission de défense et sécurité on va voter ki yango na assemblée nationale po état de siège esila donc mboka mobimba Congo mobimba bayebi ke état de siège esalisaki population te kopesaka makanisi na ye na discours ya mokonzi ya mboka na tribune ya Nations Unies honorable Gratien Irachani akamwe komona ete ba massacre ezali kosalema na RDC mingi penza na est ezwaki esika te na discours ya mokonzi ya mboka tolobi Tiboko Yoka. Gouverneur militaire AI Etuka ya Nord Kivu, général major Tirimwani asili kosala visite d'inspection na ya Yambo na baline de front na souci ya kovandisa idéologie o esengami na commandant suprême ya FARDC visite oyo asali yango mokolo moko sima ya remise et reprise na ye. Azui ebonga ebokambi ya Etuka ya Nord Kivu pona mosala kasi ya maloba ya pamba te na yango mokolo moko sima ya remise et reprise. Gouverneur militaire AI ya Etuka ya Nord Kivu Peter Chirimwami akiteki na ba ligne de front pona kosolola mbunzu na mbunzu na ba militaire congolais oyo bazomi na esika wana pe koyeba lolenge ya kobika na bango na ndenge mosala ezali kotambola elongo na ekipe atambolaki na yango. Général major Peter Chirimwami abandaki na axe Goma Kalengira wapi alandelaki mosala ya 41e brigade bazali kosala pe apesaki na bango malendisi kuta na bakonzi kolonga wana akomaki pe na axe Goma Kibumba bisika azoki ba explication na o etali logistique pe tactique ya mosala na suka moyengeli Etuka ya Nord Kivu général le major Peter Chirimwami atelisaki ete ezalaki motu ya pona ye ya kokomisa mitindo pe bosenga ya commandant suprême ya ba FARDC oyo azali kosenga botosi okati mapinga ekolo Congo démocratique pe lisusu azoki mokumba ya kozongisa boyokani kati na mapinga ekolo Congo démocratique pe ba Congo RDC. La priorité c'est venir voir comment se comportent nos hommes à la ligne de front. Même si nous sommes dans une situation de cessez-le-feu, il fallait que je me rassure que nous sommes prêts. On ne nous a pas demandé de venir attaquer, on nous a demandé d'observer le cessez-le-feu. Si les M23 tiennent à violer le cessez-le-feu, c'est leur problème. Ça sera vu devant tout le monde et au niveau international qu'ils ont violé le cessez-le-feu. Il y a eu des incidents entre Congolais et nous pouvons corriger des erreurs entre nous. Et c'est pour cela que j'ai été dépêché par la hiérarchie pour qu'avec la population, nous puissions développer une approche qui va changer la perception. Visite d'inspection Oyo, ya général le major Peter Chirimwami et soukeki na centre ya coordination conjointe de l'opération militaire Tolobi Tiboko Yoka. Mokonzi Seni Denis Kadima Bengi bakambia mangomba politique nyonso ya s'impliquer pour la promotion ya civisme électoral atalisaki yango mercredi 20 septembre 2023 na salle de spectacle à Palais du Peuple na libako ya likita ya cadre de concertation kati na Seni société civile bakambi ya mangomba politique to ba peuple autochtone wapi atelemelaki na makasi pe apekisi campagne électorale précoce nyonso. Accompagné na ba membre ya bureau na EP ya plénière ya Seni na likita ya cadre de concertation kati na Seni société civile ba peuple autochtone ba représentant pe ba mandataire ya ba parti ba regroupement politique likita oyo e fongoli bikuki mercredi 20 septembre 2023 na salle de spectacle ya Palais du Peuple mokonzi Seni Denis Kadima na maloba na ye ayebaki na kobeta sete na oetali motuya ya maponami ya décembre 2023 na mboka commission électorale nationale indépendante ezali kokoba na lekotoza na malenge la maponami kolandisa na manaka ebana komonisa na poisa Seni asili kofongola bikuke uta le 8 septembre 2023 pour la koyeba ba candidature na présidentielle wapi ba bureau ya réception pe ya traitement ezali polele etalisi mokonzi institution oyo ya appui na démocratie kaka na libako ya likita oyo ya concertation kati na Seni pe ba partie prenante nde mokonzi Seni Denis Kadima aibaki na kobenda bakambi ya ba regroupement pe ba parti politique matoi na kotalisaka bango ete campagne électorale précoce nyonso epekisami kasi abengi bango
bango ya kosala promotion ya civisme électoral kat na baponi na bango na o etali éducation électorale wapi bakoyeba na kopesa na baponi na bango mateya malonga na likambo etali maponami bape bosimba ete na tina kobongisa pe kovandisa boyokani kati na seni pe bapartie prenante nde institution oyo apui na démocratie et bien na kolengela cadre ya concertation na ba mandataire pe ba représentant ba regroupement pe ba parti politique ba peuple autochtone pe ba membre ya société civile tolobi Tibokoyoka. Famille ya Papa Wemba elaki ko porter plainte contre pasteur Marcelo kolandisa manalité anaye ya samedi 9 septembre 2023 wapi atangaki ndeko na bango ya ko influencer bilenge na lolenge ya mabe. Eningisi Kinshasa mate ya pasteur Marcelo ya samedi 9 septembre ya koyeba ezali ete liboso ya bandimi na ye na nzela ya séminaire bazalaki na yango bipai wapi mama na likambo ezalaki bongo bamitu mine ya nyoka tope les 4 têtes du serpent pasteur Marcelo ayebaki na kotanga bakombo ya bamisembi bale ekolo Kongo basila deja kokufa Papa Wemba pe King Kester Emenea na koyeba ko indexer bango na koloba ete basila ko influencer bilenge na ndenge ya mabe. Et il m'a parlé de Wemba. Wemba, pas l'homme, mais un esprit était derrière Wemba. Cet esprit qui a fait de nous les Congolais des sapeurs, des gens qui s'habillent à 10 000 $, mais il n'a rien dans le compte en banque. Des gens qui préfèrent s'habiller comme des riches alors qu'ils sont pauvres. Likambo oyo elobisi mokili pe ezali kosala polémique ya makasi. Pona yango famille ya Papa Wemba mwasi na ye bana pe viva la muzika sima koyoka mate ya lolenge ya boyena kombo ya ndeko na bango mama Amazon veuve ya Papa Wemba asili kokuta na secrétaire général ya IDPS Augustin Kabuya pona kotalisa ye lolenge pasteur Marcelo asili kozokisa mitema ya libota na ye akobaki na koloba ete alelisi bana na ye makasi talati na balaki kokoma na ye na justice. Papa, il a fait pleurer pasteur Marcelo, il a fait pleurer mes enfants, il a coulé mes larmes, il a craché sur la tombe de mon mari. Papa Mbazate, pour se défendre. Calmez-vous. Je pense que tout le moi je vous remercie. Bosengeli koyeba ete na mateya na ye pasteur Marcelo alobelaki esprit ya Papa Wemba opo na ye alingaki kolata bilamba ya talo kasi azalaki ne côté ni compte na banque pour na pasteur Marcelo. Papa Wemba azalaki capable ya kosomba boutique mobimba kasi azalaki ata na lopangu te na boyende atalisi ete molimo wana elata bilinge talati na basengeli kotelemela molimo yango tulubi Tibokoyoka. Des gens qui préfèrent s'habiller comme des riches alors qu'ils sont pauvres. Agence de voyage Tour du Monde Service ezali kokoba na kopesa visa na mutu nyonso alingi ko voyager na États-Unis, Canada, ba pays ya Schengen, pe bipai na bipai. Moto na temba koyaki na se ndenge agence de voyage Tour du Monde Service elalisi bango kao makale kale moyeba ninga ezali te. Tango tolobaka temes ne mokonzi lisolo a visa na ingumba mokonzi Kinshasa ezalaka masapote kasi réalité. Sima kopesa ba congolais ebele ba visa ya États-Unis, Canada, France pe ba pays ya Schengen na bamboka mususu, agence Tour du Monde Service encre correcteur et pesi lisusu famille mobimba visa ya Canada bondimela ngai. Ndenge bokoki komona bango na agence TMS, sima kozwa visa pe kolia repas ya suka, mama na bana na ye bazu direction aéroport international ya Njili. Na Esengo, ba mati na avion direction Canada. Kaka ndenge tolobaka TMS Libanga, tala bango wana na Canada métro esi esambwe. Olingi kozwa visa na facilité, adresse ezali moko, agence de voyage Tour du Monde Service. Na TMS, promotion pe ezali kasi yangonga moke. Pona balingi visa d'études na Canada, États-Unis, pe ba pays ya Schengen nyonso, ezo pesama na $1,200 ya pamba. Visa touristique na $1,100 ya boule. Kasi pona bamboka lokola Biélorussie, Chypre pe Tunisie na $600 ozwi visa na yo. Bureau ya Tour du Monde Service ezwami na numéro 5151 ya balabala Kasavubu quartier Matonge, commune ya Kalamu. Référence Carrefour des Jeunes. Na TMS, visa ezopesa lokola na film. Tolobi Tibokoyoka.
S na kin live lelo alusha mukende lenge mobali oyo azwa likama kolandisa manalisano ya ndembo asengi lisungi na bato ya mutema malamu kwamba te asali mbula mibale kasi makoki ya kofuta hopital ezali te uta mokali na komine ya Kimbatseke abwaki mbela na bato ya mutema malamu. Message na ngezaka osenga lisungi bana na vandi ya 2 ans na pasi lisungi kana osenga ata mitema ma o baza balibanda mboka ba ope baza awa na biso awa soko nzamba tuti bango na mutema oyo mwana bango zo kemba ba pasi na lokolo boye zambe za sungi bango basunga ngai mbongo basenga na hospital biso to ana ngote so ba pesi opération ya mwana lo senga rap ata mitema wa o nyoso baza fungola kufungola yango eza un problème te kufungola yango kufungola omoni yango na kanyango Balopard Seigneur Dame ya ekolo Congo démocratique bazali na soutien total ya baimbo kape ya ba FOF congolais ya mibali o batombeli bango mokakoswa na momekano bakobeta liboso ya Benin le 22 septembre 2023. 24 heures yambo ya momekano na bango ya motu ya liboso ya Écureuil Dame ya Benin vendredi 22 septembre 2023 na stade de Martyr yengo mokonzi Kinshasa ba Léopard Seigneur Dame ya ekolo Congo démocratique bazali na soutien ya balingi masano ya RDC oyo bazozela komona elonga ya bilombe basi ya Congo RDC liboso ya ba Écureuil ya Benin babeti ndembo ya basi ya RDC bazali na mapamboli ya ba Léopard Seigneur Homme oyo batombelaki mokakoswa na ba joueuse ya RDC po bayeba na kopesa esengo na mboka mobimba. Léopard Dame apesa bino bonne chance na match na mina qualification ba mibale c'est important pour de la drapeau mboka force na bino nyoso ba mama na biso Landa lokolo ya biso ba mibali auto sali na Kinshasa awa j'espère epesi bino pe force et tozo compter na bino et nzamba zala na bino apesa bino makasi et que victoire ezala na ngam na biso nanga eza pona encouragement ya ba fi na biso ba kebeta éliminatoire ya CAN je pense ba obeta le 22 to soutenir bango babunda ba muyema yo pona nation ya biso na ebike et kabien ba se qualifier pona CAN. Buiba été na communiqué ya ministre ya Masano ya ekolo Congo démocratique François Claude Kaboulo mona Kaboulo wuta Paris asengi soutien ba kino pamba te stade de Martyr pona mo mekano ya ba Léopard Dame liboso ya Écureuil ya Benin kokota ekozala ofele tolobi Tiboko Yoka. Tokobaka na basango ya masana pona ko bisano ke Daring Club Motema Pembe etelemisika awa premier na groupe B na 29e édition ya championnat national ya RDC na 10 points sima ya elonga na liboso ya ba Dauphin Noir ya Goma 2-0 na stade Tata Raphaël. Wuta et bandeli ya saison sportive 2023-2024 na 29e édition ya championnat national ya ekolo Congo démocratique Daring Club Motema Pembe yengo mokonzi Kinshasa elingi ata mokete ko conjuguer verbe perdre na parcours bazali ko sala na yango pona kotalisa détermination bazali na yango DSMP etalisa ki bokasi koleka liboso ya bilenge ya Dauphin Noir ya Goma na stade Tata Raphaël momekano o ezelamaki makasi na balingi masano ya ndembo ya capitale ya ekolo Congo démocratique côté la été Dauphin Noir et qui déjà na Kolonga Ice Vita Club POC Renaissance du Congo na koyeba mokumba bazalaki nango Daring Club Motema Pembe abandaki momekano oyo na pression oyo ba poula ya coach Guilou Sadisu ba kokaki kopekisa te wapi na 15e minute ya Etenia Yambo Migas Bomola afungolaki score pe lokola décision ezalaki ya Kolonga DSMP et bakisaki mongete 3 minutes sima topé na 18e minute ya Etenia Yambo na bokasi ya bobeti ndembo efoloko nzulama ba action ekobaki pe kilo na suka ya Etenia Yambo momekano esukaki kaka na mingete mibaye na libungu tulu na kozonga ya vestiaire ba pula ya coach Jene Tumba ba bombaki poto na tina ya kotikela Dauphin Noir nzela te ya kozongisa mingete esengo ezalaki makasi na stade Tata Raphaël Pambate ndembo pe bokasi ya DSMP ezali kosepelisa mitema ya bana dora na suka ya sifflet ya arbitre bato pamaros babimaki balongi ya momekano oyo ezalaki motuya pona DSMP ya kokoma na 10 points pe kotelema ye moko na première place ya classement ya groupe B ya championnat national ya ekolo Congo RDC boyeba etela mimekano misusu na groupe B AC Kuya Sport esalaki match nul ya 1-1 liboso ya AC Rangers pe na groupe A Sangabalende
akoyaki liboso ya FC Blessing pe FC Saint-Louis Lupopo elongaki 3-1 JS Groupe Bazano Tolobi Tibokoyoka. Kin Live, magazine proche de Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Famille Ngalamulume Augustin ezali na mawa ya koebisa na ba ancien ya Institut supérieur ya commerce ya Kisangani na ba ressortissant ya Kasai Central pe na ba agent ya ISTEM Kinshasa liwa ya ndeko papa pe koko na bango Augustin Ngalamulume directeur chef de service dans ISTEM Kinshasa ou azongisaki molimo vendredi 15 septembre 2023. Programme ya matanga epesami boye. Vendredi 22 septembre, Kobanda 18h Kinotongo, veillée mortuaire et Kosalama na salle Atlantis, et Zoami na première rue Lumete, référence Église Cité Bethel. Samedi 23 septembre 2023 na 9h, ba hommage ya Souka Ekope Samela Mowei, na morgue ya cinquantenaire, Pessima, Bokundami Ekosalema, na cimetière ya Kimberly Memorial Park, Pena Bozongi Malita, bain de consolation et kopesama na salle Atlantis. Kozelaka bobimi anzoto mowe inanda kwa malili. Matang ezali kosalema na numéro 25 ya avenue Bukasa, quartier Sokopao na commune Limete, kobanda 17h Kinotongo. Lié bisilié et pesami na motonyoso. Tika ete moli monaye epe manakimia. Kin Live, magazine proche de Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Tambola mokilo mona makambu magazine Kin Live message no kosala ba découverte ya ndenge na ndenge lelo toye lisusu na bilili ya sika. Kin Live, magazine proche de Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Bon mesana pe boko kotia ba commentaire na magazine Kin Live ngonga la bine koki benga ba voisin benga ba voisine po mardoche mubuda mibongisaki na tina ya kosepelisa bino bana kina pop. Kin Live, magazine proche de Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Naka kileva mukula leo komi na suka soki bamaki biso malamu na banda kuna bino bopesa merci na Fabrice Bengo wazaki na sima ya caméra na complicité ya Semiting pe Josué Biswese o bazaki bon édition nyonso na bokambami ya Cordon Kadhafi Mbumbudi topesa bino merci pour na confiance pe fidélité bokosala katango nyonso na magazine na bino Kin Live tokutani bala sima ona basango ya sika. Kin Live, magazine proche de Kinois. Kin Live, la vie à Kin.